laisser nos divisions de côté. Tout le monde a intérêt au ESA à pouvoir. Jani Mabundo a la place à Okimate. Tambwe Mwambo a la place à Okimate. Kuna Koroné a Okimate. La frontière est à Okang. Bovandi, Bolali, Boloti, Bobenga Congrès. Poboya Boloba, Bamakambo. Boyebi passe biso to mona na mboko. Nazolo banabino tant que gardien du temps. Je lance l'appel à tous les Congolais. Na onction tisere de papa Pesangai. Bino nyoso ya nord, na sud, na est. Bo se mobiliser parce que Fatih est en danger. Il y a un groupe des individus, des dinosaures, qui veulent faire un coup d'état constitutionnel. Pour pas remplacer Tambwe Mwamba, après Bazongi sa pouvoir et pas Kingakati. Kabila, plaisir n'angaye à la ka. Tomé sana komo na ba président ba koufa na mboko. Mobutu a koufa, Kasavu ba koufa, Mouza koufa. Yoto tike la ki o mwatan. Oliata dongo dongo a Kingakati. Loko la batuno ba provoke biso. Na marque Bazongi nga basa la coup d'état. C'est-à-dire, yo pendengeza na yeba pe yo pour kota makal. Ok, CPIT. Na CPIT, ok, liya ba boudin. Oko kota makal a. Oko liya vungule. Jani Mabunda, bo yeba makambo bozo linga bo sala yon na Tambwe Mwamba. Tambwe Mwamba a bombarda avion. Bo yeba ngon na yebi si bino na minito. Kombata moko zwa image o miti. Publia on a 1000 personnes. Toza la pre. Bo kota ensemble wana bo vote ke bo destituer président. Ce qui est bien ensemble en total. D'abord, vous avez la AVC. Merci beaucoup. Et ça, à suivre, nous sommes maintenant en permanence pour contrôler Makambu Oyo. Vital Kamere Azana Justice pour te l'obéir au sale état des droits. Nul est au-dessus de la loi. Babengye pour se renseigner dans Makambo, il faut acquiser. Tout ce qui est justice, c'est ça, Makambu. Makambu, tu n'as pas le droit de faire. Oh, ba finga, nga bo finga. Oh, pe ba ou partage, image ou ba partage. Mais biso tozana. Na yo, Fatia e benga ka fami na ye. Na réunion, alobi moutako yo kaya fami na ya zo sa trafic d'influence. Se ke bako beba na na ye, ti ya aussi sa mandat ba ou sola na ye te. Na yo mouta fami a président. Oh, koma go sala ke ou yebite ke nga kombo na nga ti. Ozo zwa ba makambo bo change le 10% bo komi sango liye sa punda punda liye sa. Biso to bundaka po na fami. Biso. To bundaka po na fami. Nabino. Son alia ke pa nabino bo paso landa. Sa ni nanga. Bo paso. Nabino tu ba ta fami. So ki ba koutio ka na kopi moro zeda oko ta makala. Ya bino nde vuma na obando ya o sigveyo. Na ye na tongo. Na ye na 8h. Na ye na 19h. 22h. Na tala soko ubi. Toloba nabino bo goyo kati. Bo mona ki fachang oneti bebe eh. Et bandit, Nabino batubolie bambongwa bakata ba combattant, bakabundu na bakabuya, ba okangabi. Audit ezo banana l'état, tina chef du quartier. Yemo andi me basale nan audit na présidence. Audit ezo banda, to bandi maka. Biso to lingate to échoué pour Nabino, ba nouveau riche. Jamais, na tondi bino botondi, oeza chen no babengi chen na libération. Gardien du temple TV. Kabola yango et pas batutu oyo au monde. Bakangi kamere libanga lizu tchakou ndeke kosekati. Etika li tournaye. Merci.